Mbote na bino bandeko batali ya Red Kilungu Shimbo TV na Yesu napesa bino mbote na ba abonné na nga oyo bakoti mpe na bakoti to mpe bango bakota te depuis na banda YouTube na ngai soki odecouvrir nga kota kota awa toza kaka na lisolo moko ya Boketshu bomonaki ndenge Koffi asalaki publicité ndenge akobeta le 13 février 2021 na Paris concert na ye me bakombata baboyaki yango de même mpe alekaki susu azosala répétition tomonaki mpe producteur ne koko aleki alobi ndenge kofi akobeta kofi ya suko azali kosala mwa répétition na ye totunaki toyebi bakombata baza wapi mpo kofi atianaki tembe na bakombata alobi akobeta bakombata balobi akobetaka te akobeta te ekomi su tembe oyo ezalaki fali na bakombata me sukasuka esukaki fali ayaki kobeta apres wana ke apres wana eyaki kobima bapelisi bamoto batumbaki biloko boyebaki suite apres ya makambo ya concert ya fali nini elekaki awa mpe toza na kofi aza kaka koinsiste ke akobeta azotya tembe atie gazo akobeta awa totunaki bakombata baza tomoni sikoyo boketsha ya yambo atelemi abimi bruxelles na belgique esika afandaka baye kolakisa esika kofi akobeta ayebisi kofi alobi okobeta te loba bango baza bakombata te loba ke bango bazalaka te nde akobeta ke kobeta boye akobeta te naza na mingi te ya koloba ok boketshu Toyambi yo na Paris, Boketshu kota yebisa biso nini oye nango mpo na Koffi, nini ozolobela Koffi, bokotokoto boseka nayebisi bino ke nabanzi ba AVC olinga kobela yo papa to mama, nabanzi ba souci nyonso ozalaki nango motema koseka. Boketshu wa yambo kota yebisa bango pesa Koffi message na ye oyo ye nango mpo na lelo bokotokoto boseka l'heure est grave le 13 février ekoyinda na Paris 2029 ale Boketshu banda koloba bandeko na ngai nakomi na arena na defense ndenge nayebisaki bino ke tozokende nayebisaki bino ke kofi okosambwa quartier tu ekopela moto tokopelisa yango moto baimmeuble ekokweya bamire ekobukana yo zairoi oyo oza fou congolais ya fou oya poto likolo ya plaisir bokosubir grande humiliation kofi kofi mokoso mpese mokoso nkonga ngai boketi oyo ya monasi naza na tolobela vie naza na bokoto tv donc nakomi awa na na defense na arena ekobelela bakoko na ngai na bitumba tu oyo tosali oyo ya bolole ya mobali oyo félix etilolo illettré ya baillettré oyo alala mwana tata mwasi na ye oyo abima na mwana 8 ans Zoba ya mobali. Zoba ya musicien olandi mewe te olandi moninga na biso musicien mewe ndenge atelemeli watara yo na, na kofira yo na werera na jibira na wazekroira na redira lokola bozomankaka bazairwa lokola bomonela peuple ya kisasa awa bokobetama masasi awa yango nabeleli ya loka sokoko tulani na bengai ndenge nayebisaki yo nakoya na ye bamama bajeune bobima na masanga bobima na distraction mboka ezali dirige na barwandais mboka na biso ezali occupe c'est le moment ya délivrance kofi ruber auti koboma 200 300 personnes 50 femmes violées na kipupu kofi bauti koboma 600 zaïrois na ituri bandeko baza kokufa osoutenir baruberwa osoutenir barwandais vous croyez ke mboka wana eza ya batutsi yango nabengai steve mangwen na papi gel tolobela vie na petit na ngai yango tozoloba oyo ezali arena nalobaki na kosekle yango kofi omona ndenge nazotambola mpo na kobloke awa tu ekopela baimmeuble oyo tu ekokweya baimmeuble tu ekokweya tout le immeuble oyo eza na défense ya Juvenci de Paris yango nayebisaki yo kofira. Olukaki bitumba na 80 millions de Zaïrois, okomona makambo oyo ekoleka awa. Ata peuple yango ya zoba, ata peuple yango ya masanga, bakosakana na bino jusqu'à quand? Jusqu'à quand boko comprendre que mboka na biso 15 millions de morts? Yo Koffi, miziki no ya salite, peuple aganani na miziki no. Yo un imbécile, marionnette ya Barwandais, okokufa. Yo tufi na yo, mosala kolalaka bana oyo obota. Zoba, moyibi, okenda na Gabon, oyiba balutu na ndako Omar Bongo bapesi yo.